jango moni tina bakoko na tuba salaka sinikie boba jango tuba tuba alo mou mene tan kote na savo afer la miso a zui ya mou aye na mou ya mou bache a na ma trezor na ye paske o ya zani roi mou mou ya kongo ma rope sa so kongo te so ma pe se so kongo to woye ma voa mou me ma bo mou ya ye mou tu a zan mou kouza kereshi ye ni mou ta salaka mou so kona kereshi ya mou moni na entre na biso ba lobi nini ma rope sa biso mou yoko yote parce que le roi ose n'a pas n'a pas parce que quand on se voit monique qui est quoi là basa bateau quoi pas mater basa bateau mutu à son fils en un autre écho alors il y a même des autres dirigeants par contre on va couper ça vous êtes pour baronde basa ça la savoir faire à bien je pense la monique à ça la mutu à ça la même à ça la madame je vais se référer ici donc on est temple monnaie à Congo qu'on a intérêt à bien je vous mon nom alors coco Je suis un peu plus de temps. Kobi malabino abo panza Belgique, kobi malabino abo panza Europe, faut sangoyo yo kama ao. Kobi malabino abo kobi mapamba ati. To yo ka sango bo panzi Europe. Suka na bango sala makoba ko ko kama bino bo ete ko ba utiliser bino pour la intérêt na bango. Biso to ko ko exposer ko na bino bo ete. Les a soni ba imilé biso ba na bino, ba imilé biso ba koko na bino. Yango na sengi na koma ki ya fumu kimbango. Kalunga kalunga kalunga. Tulombe le mudia mudia nkembo wa tata nzambi ya mpungu. Okumba fumu nzambi eto kimbango. Beno batata mpungu tulendo. Na bengi bino na mkula mulimu. Bo yao. Ezanga ichi keva simbili la chizami manyewe. Na sengi na kumba na bino bakoko. Nige bozali awa. Nzote fwe bima. Milimo fwe bima. Milimo fwe zunga biske zalaki. Bakoko bo bima. Na bengi obisiko zana mkula mulimu yo kinga. Bima buka awa. Lizibo ya apwe sali sofu bima awa. Bima buka bo panza awa. Bimisa batune sofu bo zonga. Mabe salama kito nimi ya mokasibo limbisa. Il faut bozonga ba ndoko libiso ba ku ba bena Congo mingi ba koko musuba saki mabe ba teka kibino kasibo limisa biso to tinda mina mukili ya mulimu ya moto za bana bina kaki mbangu fula mwana fula mbevu yene fumo ba mpevi yemo koza ba mpevi nyoso ya ngona tango bima okende bozonga ko bima na bino fumo tigelembo il faut bo panza Belgique il faut bo panza Europe bo panza ba mboka na nyoso ko ba saki mabe mingi ntango infweni ko ba futa mabe kati na mukili ba saki ingeta ibobobo ikobo kwana izibu ya moto Okay.